Bana Kin, deux messages ya mikuse kaka. Ya liboso, situation na Est boyebi kaka ndenge ezaleli. Tata mokonzi kutu akati voyage na mikili, azongi mbangu, bakoka biso te. Mikolo mwa distraction to dose moke na ba réseaux sociaux. Biso mati mikili, mais lakini boyebi kaka ke bo surveiller mboka. Ganga azongi wana, bayanke tout angele poti na Kini wana, babanda es wana, banyangala kata baza. Alors bokeba, bakozwa Goma te. Et puis toza toujours sous contrôle. Pour na minute oyo, chef de l'État azongi, commandant suprême, po akutana na VPM ya défense Jean-Pierre Bemba, basola mpe na Gérard Tshio ya biso ya FRDC, mpo masolo ezala carré, mutu monguna akota te. Kobanga te, bakosala rien, mpo wana pene kozala mama na revanche, ekozala benda bika. Bato wana mosala moko koboma mpona kokimisa population, bango baokipaka terrain. Soki tocomprendre jeu na bango, bozala mayele. Na minute oza mutu tu, okomi moto ademia, oza mutu tu, okomi informateur ANR, okomi informateur na DGM, okomi informateur na ANR, bino tout, soki likambo kozanga te, kohésite te, faut funda. Wana premier likambo. Deuxième likambo, makambo ya bagouverneur. Oyebi ke élection esalamaki depuis le 29. Neti biso na Kini, 31 candidat baalai wana. Lelo na minute oyo, ese eyebani, résultat provisoire eyebani, eza bongo Daniel Bumba na Edi Yeli, bato baleki comme gouverneur na vice gouverneur. Campagne ese vide pour l'heure wana. Tout à bordure, ndenge olingi, panza makita ndenge okopanza, yembela ndenge okoyemba, nyata moninga, senga pardon. Mais na minute oyo, campagne ese esili, oyo aleki aleki. Biso toboyi kofunda Bumba oyo boye boye te. Toyokani ke tofunda ye te. Après tout, sur 31 candidat, ata moko ya Moïse Katumbi alaki wana te, moko ya Fayulu mpe alaki te. Toyaki biso tout tokose réclamer na Fatshi. Mais Kini eyebi ke programme Alain Busi eyaki costaud, mais tokotika mpe Kini dinda te. Yango toza na disposition ya gouverneur ya sika na adjoint na ye mpo tokoka kobose. Dans quelques jours, cour constitutionnelle akoconfirme barésultat. Donc masolo ezocontinue. Toboyi kofunda bango, toboyi, tobose. Kini nde saleté elongwa, kuluna evide, misala ezonga, approvisionnement, damage, makambo tu. Nga na Alain Busi, semaine prochaine tosala conférence de presse mpo tokoka koéclaircir makambo tu wana, makambo ezala te. Alors yango wana, asengi na bato tu botia na se. Campagne ese vide, gouverneur ayebani. Surtout bamouvement oyo botiaka président poa, bamouvement, baassociation, bamouvement citoyen, bamouvement bajeune. Je pense ici na baforce de progrès, je pense ici na Génération Fatshi, je pense ici na batshisekediste, je pense ici na bamama Fatshi Béton. Boza ebele, baso Fatshi. Na minute oyo, botia na se, gouverneur asa yebani, totonga Kini, to évolue, toza nsima mokonzi. Trop de distraction na baréseaux sociaux, nde tolekisa temps na vie ya bato. Otel asalaki boye, o mwasi ya boye asali boye, o june alobi boye te. Keba na mbrima, mpo ekozala mpe diabulu azokotela biso, mpo neti bayanki wana baza biso banimero. Na minute oyo, bato bakokufa na Est, toza solidaire na bango. Bana Goma, bozala tranquille. So bomoni ngai na olobela, sentez-vous, ne vous, vous n'êtes pas seul. So boyoki nga leader na oloba, ça veut dire que Kini ya na bino, ça veut dire Congo eza na bino. Nzambe abatela. Lobi lobi tolobi kuna, tobotola mabele na biso, tozongela yango, tokende liboso. Toza na confiance na président na biso Fatshi, toza na confiance na gouvernement na biso ezobima kala mingi te, mama Judith, mpe tolonga monguna, bakokoka biso te. Nazofélicité bagouverneur passant oyo baganye, lokwa nasalaki yango déjà na tweet, lokwa Daniel Bumba oyo aganye na Kini. Tobo kofunda ye po makambo ebele eleki ya mabe. Todose, tobomi kaka moto, toévolue. Kini nde ekende liboso. Toye wana mpona kotia motu kale te, to koboma motu te. Nazofélicité donc Daniel Bumba. Nazofélicité mpe na Kasai Central, gouverneur abimi, Joseph Moïse Kambulu Nkonko, mpona ndenge obimi. Oyebike badéfi eza yele na kati ya Kasai Central: makambo ya courant, makambo ya mai, makambo ya nzela, Kalamba Mbuji, yango nde baclé boa. Napesi mpe sénateur na biso, entre autres oyo abimi, Tope Mokengeshai, sénateur na biso abimi na Kasai Central. Bino to boyebi kaka ndenge ezalaka. Et puis joyeux anniversaire na yo, Nestine Mawisa Bonduka Sili. Yo oyebi kaka pire petit ya idéologie ya Indusa, boulot ya trop, assistante, makambo tu. Yo naleli yo mabe mpe makambo ekende bien, match ya bien na compte kaka ke tozalazala, to évolue, talaka na kati ya pepo. Donc boyebi kaka parigo, kala mingi te toya kwenda kutoka kwenda kaveke ezocontinue. Todose mboka na se, toujours ekenge, vigilance, keba moto aseka na quartier. Tala ye bien, match ya bien, match pene eza très très bien. Oyo nzolokable joueur akikera azanga remplaçant, Jalis le molai. Donc 40 ans ya polémique sans kopola. Donc koya kutu te quoi. Bon dimanche na bino tu, Nzambe apambola. Lelo le toi le 5 mai, 5 5, année prochaine nde Soni Kafuta akobetela bino le 5 5 2025. Arataki, araté le 4 4 2024. Soni Kafuta dogo zulukable yeyo. Nabangaka te, nakobanga mpe te, nakobangaka mpe jamais. Merci. Et puis bongama soki oluka guerre, toleka.